Liwa olobi nini? Ngonga ekoki. Nalingi namona mwasi na ngai na bana mbala suka. Te, ekoki. Naza wapi? Naza ya kokufa. Oh, Yesu, ozali wapi? Ezanga mwana na yo, mosali na yo. Eh! Oh, Sainte Marie na yo osala nini awa? Wapi Yesu? Yo makelele mbangu ozala kosala na mokili, sala yango lisusu awa te. Nazala koteya kaka sango malamu, nasali mabe. Yo makelele, nzela totala makambo osali na mokili. Yo oza mpenza vraiment na nanga motema kwa i ozobosana 2018 opamboli baninga mibali oyo baliaka baninga na ndenge ya tekusu seke yo ozalaki deux fois deux fois toleki. En plus yo ozokumisa kindumba na kati ya famille, ozokumisa adultère na infidélité ya makasi. Osali mpenza makambo nga nakoninga kwa baporte ya l'église ya Nzambe, ofongola yango na bandumba na bapede, osoutenir baguerre ya minene na kobobana. En plus ondimi mpe ke no bana mibali ya mikolo babimaka na bana mike ya ba 12 ans, basalaka makambo bozoba. Oh! Baninga no moko ya l'église ozolia bango na ntakusu. Non, ata motema mabe yango meme nga Satana, makambo osali nga nakoka kosala yango te. Na minute oyebi bwa droit na nga, oyeba makambo osala mokili, meme nga luka na mona nazobanga yango wana. Nalobi na baange na nga balamba dama supesupe moko kuna vite fait, tokobonta yango litama na cadre ya mosala kitoko osaleli ngai na mokili ntango ozalaki kuna. Eh, mama, eh, mama ya kosunga bona na C'est bon, bokotisa yango. Ayebaki moko ya Kongo akoboma na poto wana.